Bote la bino baso balandi ya Canal Congo Television tukutani sisi mukulima lelo pona kopesa bino basangolo kota ya Lingala tika tofungula songo na biso mukulima lelo na kuevisa na bino ete makambo ya mutuya maloba maki ote ya lisolo ya mwana mboka Christophe Mboso azalaki na yango elongo na ndeko Adji Alalube tolanda maso na ilobeli ya Flori Benga. Ndako uye yambaka bapa ya te zalinda kumala mute. Tika tuwe bisana bino te mokambi ya bilo ya Assemblée Nationale mwana mboka Christophe Mboso Kodi Mpwanga ayambaki mokolo mwalelo isika ya Mosala ndeko Adji Alalube ministre wekolo Belgika uye atara kamambi ya boyoka na bikolo ya bapaya ya commerce extérieur mpe ya institution culturelle fédérale bango babale balobela ki makambo matali lolenge ya kobongola mambi matali processus ya démocratie nekolo Congo démocratique. Liboso ya bapanzi sango moye kolo Belgique apesaki longonya na Christophe Mboso Kodi Mpwanga na ndenge matoma ya bana mboka bapese resusu makoki ya kokamba bilo ya Assemblée Nationale na sima ndeko Adji Alalube atalisaki na Christophe Mboso Kodi Mpwanga kobanga na bango na ndenge bakonzi kolo Congo démocratique bazwi mokano ya kozongisa etumbu ya liwa. Bosengeli koyeba te kolo Belgika, yeko bundaka na bokasi bonso na tina te etumbu ya liwa, bako kakolongola yango omolongo mobimba. Nantango azwa kimaloba, mokambi ya bilu ya Assemblée Nationale Christophe Mboso Kodi Mpwanga, ayebisa kina ndeko yekolo Belgika te, bako nziba yekolo Congo Democratique, bazwa kimokano ya kozongisi etumbu ya liwa, dikolo ya makambo ya mabima ya mazari kosale maomonyele tope parti este ya Republique Démocratique du Congo. Yangwe pesa kiba konziba ekolo makoki ya kozongi la etumbu ya liwa. Epa yesusu mokambi ya bilu ya Assemblée Nationale akoba ki mpona kolobate. Bikole bele kati na molongo balekana nzela ya kokatira batu etumbu ya liwa. Eza la eleko ya première tope deuxième guerre mondiale. Tope tango ya bitumba ya mobun kama moko tope la guerre de 100 ans e ndongwa na kane na ekolo Francia bato ba bakoya kana mbeba bakatira ka bango etumbu ya liwa na simande mindele bayaki koza makoki ya kolongola etumbu yango lokole ya kungu ndakisa ya mbongwana. Totika Assemblée Nationale tokende Assemblée Professeur de Kinshasa pona kwebisa bino ete batoma ya Assemblée Professeur de Kinshasa bakendaki kokotisa candidature na bango mokolo mwalelo na bureau ya mokambi na bango Amos Mbokoso na talatina mwana mboka talatina Toma Jésus Noël azangaki te kobeta lokole na tina yango ne lobelia JTLC pona tokoka bongo kolonga kiti ya président ya Assemblée provinciale ya Kinshasa. Bitumba na biso ezali se moko kolandisa na makanisi pe tobi na lopoto vision ya tata mokonzi ya ekolo Félix Antoine Tshisekedi tolingi tozongisa lokumu na institution oyo ya Assemblée provinciale. Kozongisa lokumu non seulement pa ya ba député kasi pa ya ba ebanso bali kosala na kati ya institution oyo. Bongo pona kokoma na yango toko sala bongo oyo toko tia na strategie oyo tobengi d'abord collégialité ko sala elongo na baninga pe toko imposer transparence polele polele na lolenge ya ko salela pe na lolenge ya ko gérer biloko ya mboka ndakisa Assemblée provinciale ya Kinshasa bongo toko sala pe oyo tobengi proximité tongi toza na gestion mongo basé na proximité toza la te po bozana kati ya bureau ezalate ba bokomi député ya catégorie bo ya catégorie bo etolingi ke ba député nyonso baza la niveau moko ba se sentir à l'aise tolingi pe ke ba oyo ba ko sala kana ba député to bengi ba administratif ba ko kapé ko se sentir à l'aise pe ba sala na ba condition oyo elongo bani kasi musa na biso ya makasi o ba tindi biso wa ezali pe pona ko renforcer contrôle rigoureux na ville à Kinshasa. Ville à Kinshasa ali na kita ebele ebele penza kasi esengeli na biso kotia mayele na bato basi pe mibali oyo batelemi na bosolo penza mpo bakoka bongo kotombola kita bongo toyeba na kosala justice distributive mpo ke kinwa nyonso esika azali ayeba kozwa oyo ya ye part ya développement eza normal te lelo Kinshasa apene
a la capacité de mobiliser 100 millions de dollars alors que les lots Kinshasa ont un potentiel un budget à 1 milliard de dollars. Bongo pona ko koma nango tala tina biso to telemi bakinwa baye baeke musalo to ko sala ngo pona bango pe bona Kinshasa mobimba. Nasongo mosusu bosenge ko eba ete mokolo mwa lelo ya le 10 avril 2024 ba mizima banso ekolo Congo démocratique basuki saki Ramadan na bango tala tina biso JTLC to manyoli na tina likambo yango to landana JTLC. Ba misilima yokolo Congo démocratique mobimba basukisaki Ramadan tope jeune na bango mokolo mwa lelo ya le 10 avril 2024 bosenge koyeba ete na tina likambo yango bakambi ngumba ya ba communauté islamique ya Ituri mwana mboka Tchèque Chukrani Biafuru asengi na ba dongolo miso ya masanga ya bitumba kati ya etuka ya Nord Kivu ete batika makambo mabe maye bazali kosala pamba te baye oyo bazali koboma bazali bandeko na bango. Akobaki na koloba ete esenge na biso baso tofanda na mesa pe esika moko mpona kosolola pe koluka kimia mpona ekolo Congo démocratique mingi penza na etuka ya Nord Kivu na ngambo ya mwana mboka Tchèque Fadil Abdou Razak Amni alobi ete mokolo mwalelo oyo basilisi Ramadan tope jeune na bango ezala mokolo oyo bango banso bazali kopundola kimia pe kimia yango ezala pona mokolo iso oyo tokola mukana ngo pe tokolala nango asengi na banzenga banso tope ba jeune ekolo Congo démocratique ete baye bana kozwa conscience pe ba mizwa en charge batelema pona kobundela mboka losambo na biso oyo tosalaki tozali kosenga kaka kimia ekoka kokota na ekolo Congo démocratique mobimba pe ba mizilma bisika banso bazali bayebana kobika na kimia mingi penza ba oyo bazali omonile mo ekolo Congo démocratique pe ba oyo bazali na bituka mosusu eloko tozali kosenga kaka kimia lokole ya Congo ndakisa ya mbongwana. Totika la kaka na sango etali Ramadan ya bandeko ya mizima pona koyebisa bino te elobeli ya journal télévisé lokole ya Congo ekitaki na komina ekitambo mingi penza na moske ya Fukani oyo ezwami na balabala refuge numero 55 pona kotala lolenge bandeko ena basukisi Ramadan na bango elekaki boni boni to landango na Serafin Yonkai. Sima ya bandeko ya emba Islam koleksa sansa moko ya kokila tope ya Ramadan zokande mokolo malelo ya le 10 avril nde mokolo oyo ba mizulma nyonso mulongo basukisa ki Ramadan yango nabo elobela lokola Congo to kokitika likambo yango koleka lokwa mai na mokongo libata te nde tokitaki mokolo malelo na komina kitambo mingi peza na moske Furkani oyo zwa mibongo na barabara refuge numero 55 pona kozwa makanisi mabango. Pona yango to landa mama Fatouma Youssouf ndenge abetaki lokole pona koloba poyi. Se mona otozane selo bakasi poto usira karem na biso ya 30 jours. Locho kira panda 30 jours mobimba toki akate na butora mba to sambira kapo na kongwanza. Ezamba pesi so makasi ya kokanga karem malige ba moyi nyo sa makasi ba ndaye kobimba. Ala pesi so makasi tokangi si lelo to kongoli. Salut Ramadan awa na grâce na yimoko Allah subhanahu wa taala et pour yana biso awa la grâce na yimoko Allah subhanahu wa taala kona ko lagisa image ya Islam na kaita chamboka na biso de ya mwana toza ko teya oyo batoma bayaki na yango tauhid ya la ilaha illallah o te bi yango zaka kokoso e pa ya batebele oyo batoma nyoso bakutela kin bakokoso wana ya kuteya batu bomoko ya nzambe o mutirebele balinga ka yango te ndembo kana biso ezala kokoso ba promotionire l'équipe boko ko l'équipe kokoso na biso ba congolais
de tawhid de zate. Zokande imam andende wa Abdul Hakim asuki sake pona koloba ete. Zanda alladhina kata Quran ya alladhina amanu kutiba alaykum siyam kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun la'allakum tattaqun. Zanda alladhina kata Quran ya alladhina amanu bin bandimi abi kutiba. Kutiba alaksi farda. Yo a obligé pseudo kanga karem ya mo ramadan dinga le bagina ndem surtout avila allakum tattaqun karem ezali das ezali pour mon dieu ce qui soit musulman qui soit un batu wa créature na soto zik pour oyo wallahi dinga imam le bagi na na khutba na ya binini tatanazzalu alayhi malaikatu ala takhafu wa la tahzan avi ce qui te langi pour oyo te va très bien ya ramadan. Donc ça là mon vie mon bien quand j'ai appris sur 12 mois. Na 12 mois après sur moi moko. Moi moko la nini Ramadan. Pour la nini poto bangaye, poto salilaye. Et ça la vie na bisu mbimba. Le colère Congo dakisa ya mbongwana. Tokoba na songo na biso mokolo mwa lelo pona ko website bino ete ba mama ya lisanga ebengami action humanitaire et solidarité basukisaki. Na bolamu bonsoir sanza ya ba mama na ndako ya makita ya immeuble Kasai uta commune ya Gombe tolanda yango kaka na nzela ya Serafin Yonkai. Ndano ezali moko ya ba quartier ou ezami na commune ya Limete. Mbula we nuka kiposi leki awa na ngumba moko nze Kinshasa etikiba na mboke bele na makama ebele mpenza. Mapango ebele zindi na kati ya mai lokola bilili bizari kola kisa. Bato ebele mpenza bazalaki na kokoso mpo ya kolala zambi mai ekota kiti na kati ya ndako. Kokoma na biso na kartye ndano mingi penza na balabala fikis ezalaki penza likambo ya mpasi pe mawa komono ndenge bandeko bazalaki kotepa tepa likolo na mai. Liboso ya lobeli ya biso boko bana ya kartye ndano bakangaki monokote. Yuka ndenge balobaki. Événement ça m'a dit na 2015 bah faire au salimaki bah inondation au salimaki mais imaginez de 2015 jusqu'à 2024 solution mon côté zozo ama bon je crois que pour nanga na ndi maki makamango peut-être ko kini boti Jésus aoya la tambo na mai ya to salia ko dinda makasi vraiment moyen zate basa la so ba carnivore tale to tambo na banzete maya ko saranate ndaku nyo se baby biloko nyo se baby. En tout cas l'état a sa solution la minute moyen ko lobeza te to lembi na biso ndenda no to lembi na minute banyen ezole katina bandafu biloko nyo se ya mabe ezana ndaku bambe to edindi biloko nyo se to di to tata na na efika ko lala te bana kutu pasi na mawa ndeza boy ba député ebo voter to ko bongisa tilelo babongisi na bango te to lembi na biso tole lokole ya kungu ndakisa ya mbongwana. Bolimbisi wana bouteki kolanda bafanzi ya quartier ndanu na komina limete bazali kolela mingi na mbula matere ekolo Congo démocratique etatalela bango likambo oyo bazali na bango bazali na yango pe bandako la bango esili kotonda mai na mvula oyo enokaki mokolo eleki na sango mosusu boyeba ete Orphelina Kolk oyo ezwami na balabala lobo na komina ngaba ezwaki moto bosenge koyeba ete ata mwana moko te azwaki likama elekaki boni boni tolanda yango. Gona hérité tout bilandu. Likambo ezwa kanyama te kase zwa kabato tolobi yango pamba te bosengeli koyeba ete mokolo mwalo mingu moleki Orphelina na kombo ya Kolk oyo ezwami na balabala lobo na komuni ya ngaba eyebaki na kozika moto kaka ndenge bilili bizali kolakisa kasi tina ya moto yango eyebani te Orphelina eye ezali Orphelina oyo ezali koboma bana motango tuku motoba pe moko kati na bango azali na mikolo ya zomi azali mwana moke kati na bana banso. Lolenge bilili bizali kolakisa bana baye babungisi nyonso awe ezalaki ya bango bilamba mbeto kiti sani pe biloko mosusu
komona mansoma ye masalemi ezali penza kopesa pasi omotema lolenge bazali kolala libanda na mikolomi yeto zali na yango ezali leko ya mbula na yango moto nyonso oya zali na motema ya mawa esengeli atia maboko pe apesa lisungi ya bana oyo pamba te bana oyo bazali nesika ya kokende te bazali bana oyo bazangi tata na mama bana oyo babandaki kozwa lisungi epa ya bato mosusu kasi tala lelo oyo bazali na bisika ya kofanda te Biblia eloba ete nazangaka bilamba bolatisaka ngate nazangaka biloko kasi bolesaka ngaite tika ete maloba oyo elata moto nyonso oyo azali na motema ya mawa pe ya kusunga bana oyo lokole ya kungu ndakisa ya mbongwana Totika komina ngaba toke ndina komina masina puna kwefisa bino ete bana kuluna bazali kozangi sabayi mboka kimia bazali koboto la batu biloko butu tope moi na boye talatina elo benabiso ekitaki na karte ena tolanda. Likambo ya kozanga kobate la mamalamu nengumba mokonzi Kinshasa ezali kokoba mana koloba mawapi bayi mboka bazali koyeba te bako sala nini. Bako kende wapi toba kende kulele nani. Tozali awa na komi.